Ma royauté n'est pas de ce monde.
maloba ma Yesu Kristu alobite bokonzi bwangai bozali bwanse eyete. Frère Tangela biso Jean chapitre 18 verset 36 au 37. Yesu azongisi bokonzi bwangai bozali bwanse eyete. Soko bokonzi bwangai bozalaki bwanse eye. Mbele bato bangai babundi mpote na kweya o maboko mabayuda te. Kasi bokonzi bwangai bozali bwanse eyete. Pilato alobi na ye, bongo ozali mokonzi. Yesu azongisi, lokola olobi nazali mokonzi. Nabotami mpe na ye awa omokili mpote nasakola bosolo. Moto nyonso akondima bosolo ayoka ngai. Lokombo na yo. Alléluia. Ya solo penza na teme eye et pour ça il biso ba Christ pour te comprendre vraie réalité ya pouvoir ya Jésus Christ. Pour te ba idéologie, ba théorie, ba science ndenge na ndenge ezali kobima ememe biso pembeni te na totikala kati ya bokonzi ya Yesu Kristu mokonzi wanse eye po biloko mosusu ezoleka na ndenge moko ya malignema toti akate ke ezali kotia biso pembeni ya liloba ya Nzambe, ezali kotia bokonzi ya Yesu pembeni, mais ezali kopusa biso mosika malembe malembe. Yango wana na eteni ya liboso tokolobela la royauté du Christ. Ya solo soki awa na mokili moye babengaka royauté ezali régime politique oyo mokonzi azali kokamba yango, donc chef d'état babengaka ye roi. Mpona kolakisa ke ye azalaki mokonzi ti lelo azali nani oyo bandela ye azalaki kaka mokonzi. Ntango mokili mokelami azalaki deja wana, kasi barwa mosusu babotama biso mpo na Yesu Kristu na yambi tolobaka ke baboti ye kobotama basali ye engendré mais non pas créé. Mais bakonzi mosusu baza engendré mais Yesu baza créé pardon, mais Yesu Kristu bakela ye te, baboti ye kobota mais basali ye te. Tokomona mpe na bondeko bwa sika archange Gabriel ntango azoloba mpo na Yesu Kristu na Luka 1:32 alobi mokonzi Nzambe akopesa ye ebonga ya Davidi tata wa ye, akoyeba akokonza korenye mpo ya seko. Alléluia. Pe alobi ke ange Gabriel a annoncé que et son règne n'aura pas de fin. Bokonzi na ye kozala na suka bakonzi basusu manda na bango esiki ebandi eyebanaka esilaka, mais ya Yesu ekosila ezali mpo ya seko. Donc pe mpona kolakisa universalité wana ya bokonzi bwa Yesu Kristu kaka na bomwana bwa ye bayaki kogumbamela ye na banani ba Israel te ba Yuda te, kasi ba trois mages baye kobonzela ye mira
wolo na paka malasi pe baye kosala nini kogumbamela ye po ya kolakisa te ya solo penza azali mokonzi penza wa molongo mokonzi wa bikolo biso. Na Jean chapitre 1 verset 3 kuna balobi ke nyonso oyo esalemi mpo ya ye. Donc ye azali moki bakoki kokompare bokonzi bwa Yesu Kristu na bokonzi ya moto moko te, ya président moko te, ya roi moko po ye ke akela. Soki roi azali Yesu asala nini? Akela ye. Po na nyonso ekelami nyoko te ekelama sa ye. Ye nde azali mokeli wa yango, mokeli wa nyonso. Alors tobeteli ye maboko. Po ya kolakisa bokonzi wana ya Yesu Kristu na vie publique na ye alakisi na bilembo te azali mokonzi ya solo. Tokomona bandakisa ebele qu'il avait un pouvoir, mais un pouvoir suprême. Oyo eleki ba pouvoir ya mokili po asali oyo ba pouvoir ya mokili ekoki kosala te. Banso bandimi ye baye banso bakoyoka mateya mayema bosolo yango wana akote ya bango bosolo. C'était un royaume de vérité. À côté de bango bomoyiboye penza Yesu Kristo akolakisa te bomoyiboye royaume ya ye pardon ezali royaume oyo bamembre na yango bakovivre kati na bosolo na bosembo, bakovivre kati ya kimia ya bopoto ya esengo. Yango soki oza na esengo te esengeli osenga Yesu kimia pe esengo wana pamba te ye alobi nakotikela bino boboto nakopesa bino nini boboto bwa ngai. Jean chapitre 14 verset 27. Bokonzi bwa Yesu ezali boye boko salaka te tozala kati ya kimia. Yango bana nzambe bazalaka les gens les plus heureux sur terre. Po tozalaka na kimia solo, tozalaka bato ba esengo, tokosalaka makasi po tetobika kati ya nini ya bosembo. Ezali bokonzi ya bolingo, esika bolingo ezali. Yango ya kote yake na lobi na kotikela bino mobeko asika bolinga na bino na nani na bino. Ezali bokonzi boye ezali ya service. Ndenge ya koexercer yango le pouvoir créer les services. Lorsqu'on reçoit un pouvoir na royaume ya Yesu Kristu, on rend service. Alléluia. Mokonzi responsable azali oyo akokoma mokonzi po te babanga ye batosa ye aécraser bato te mais po rendre nini service akoma mosaleli mais apesi ndakisa ya bokonzi ya mokili oyo na Marke 10:42 alakisi bakonzi ya mokili bakopesa mitindo to bakolinga mitindo wana esala makaka i commande à maître baza na eloko ya koloba c'est moi les chefs, c'est moi les patrons, c'est moi les directeurs, c'est moi les présidents, c'est moi les rois. Nga soki na lobi na sali nini na lobi soki na kwa ici na kwa ici. C'est un pouvoir de domination. Père, il faut sentir les pouvoirs. Pas qu'on sentir que ngai n'est pas chef. Et il y a des gens qui demandent des aragali que les. Nous avons venu à bonaka. Les aragali que les bateaux que nous avons tourné, non.
c'est un appel de Dieu. Lorsqu'on est chef, c'est pour être serviteur des autres. C'est pour rendre service. Et cette année, à comme même la prospérité. À cause de la que, amen. Yango, balambi va frère et sœur balwake. Biso toaki kotika moto na mokili. Biso pesa bakosala nini? Soki mutu alobaki yo za condamné na pauvreté asali nini? Soki mutu ayo pote apiye kaka yo. Kasi otika la bongo asali nini? Po Yesu Kristo azali mokonzi. Oyo aye ko exploiter biso te, mais aye ko pesa biso bonsomi, toza la prospère, ezala na molimo, ezala pena nzoto na biso. Tokomona pena mokonzi ya mokili, bato bakolinga ko placer ba homme de confiance na ba. Mais Yesu Kristo akoponoko bato oyo ayebi ke bakoki kosalisa mosala esala nini ekende liboso. Mais awa biso bamokonzi ya mokili eza bato bakopona baoyo ya bango bamosusu bakomi bamosusu oyo eza tour na biso botika mpe biso tolia gato nana biso ke gato ezalaka ya bato mboka ezalaka mpo ya bato banso soki tokosala toza baserviteur mpo tosunga population azala malamu makambo ya tour na biso eza tour ya mboka mobimba mpo mokonzi azalaka mpo ya moto moko te azalaka mokonzi ya mboka tala Yesu Kristo nde akolakisa biso te confiance ezalaka na kelke bato te mais mpo ya bato banso tomona bamosusu mpe bakoponaka bato na mokili mwa lelo na opération retour yo opesi ngai na poni yo na nsima ozali nini soki pour la plus grande part mboka na biso lelo ebebi utokala ezalaki likambo wana soki banome mutu nsima akotala po te bapona yo sous condition eza mpe na bao bamemaka kutu baproposition soki bonome nga na kosala yango wana ata population bokrie ezali bango te mpo baodevoir bato oyo batiaki bango wana eza normal te bokonzi bwa Yesu Kristu ezali ya kotala pili peti na nga te pili mokofia te oyo akoya kozongisela ngai te je suis pas là pour marcher po mutu apesanga opération retour ya risque mpe na eklese ya nzambe balu bakota na kati bakoma kobousculer les structures meme bisika bapropose biloko ya ndenge wana nzoka biso tosengeli kosauvegarde idéologie ya mokonzi wa biso Yesu Christ. Yango wana na eteni ya mibale tokoloba la nature, le fonctionnement et l'exercice de la royauté du Christ. Nature ya royauté ya Yesu yango ndeni ekofonctionnera bakande exercice nango eza ndenge nini. Bokonzi wa Yesu Kristu ezali bokonzi oyo ezali na ndenge ibale royauté temporelle pe ezali pe na royauté spirituelle na mokili moye Yesu azali nani na mokili moye tomonoko te to moye mokoya Yesu azali nani mobele mokonzi mais nano na mokili moye nyonso ezali ordonné na kati ya société oyo Yesu Kristo azali mokonzi mpo nini ye azali nzambe mpe ye azali mokili tolobaki oyo awa na nyonso ekelami eloko oyoko ekelami te soki ye te mpe lokola ye azali mokonzi wa molongo azali mpe mokonzi ya mayemaso ezali na kati ya mokili moye kasi batheologien mingi mpenza Saint Thomas bango bayebisi biso te Yesu Kristu atako azali mpe balubolaki ye mokonzi wa molongo atako azali nzambe alobelaki ye bongo me alingaki te kosalela bokonzi bona
na ndenge ya mokili moye na administration okokuta siège te trône moko te premier ministre sika bazalaka baministre bagouverneur sika bazalaka te alingaki asalela ngo na ndenge ya mokili moye te mpe ntango iso balingaki kolubola ye lokola mokonzi ya mokili boye azalaki kosala nini koboya mpe kokima mais ata bongo si le plan administratif alingaki koorganize bokonzi na lolenge ona te elongoli ye te kozala mokonzi pamba te na Matthieu 28:18 ye moko Yesu alobi bokonzi bonso bopesameli ye tout pouvoir m'a été donné au ciel ici awa na mokili bokonzi nyonso ezali epesameli ye mpe na 1 Corinthiens 15:27 balobi ke Yesu Kristu azali oyo susi oyo akosambisa bato bawa mpe bazali na bomoi me tomonoko ye te na miso ya bomoto tosimbaka ye te lokola toyebaka na nzembo tozomona kaka bilili me ye mpenza asali nini abombanga bakonzi ya mokili moi tokotosaka bango me togumbamelaka bango me pourtant baza na force baza na cortège parce que bokonzi bwa Yesu Kristu ezali mpenza bokonzi nano ya milimo de respect topesaka ye trop de honneur trop d'adoration batiaka saint sacrement omona biso oyo tosali nini pamba te azali mokonzi ya milimo na biso et nous reconnaissons réellement qu'il est Dieu. Il n'a pas besoin d'impressionner les gens. Bakonzi musu bazalaka na bacortège ya mokili oyo bazalaka na armée ebele bazalaka na bato bazali kosalela bango sa impression me bazwaka gloire lokola Yesu Kristu te pamba te bokonzi bwa ye ezali mpenza nano bokonzi ya milimo mpe ya mibale tokomona te bokonzi bona bwa Yesu Kristu akopesa ngo mpe na biso akomunike biso oyo ye moko azali na yango ye moko azali mokonzi akomisa biso mpe banani bakonzi enfants de Dieu donc enfants du royaume nous sommes les chrétiens du royaume amen. Yesu Kristu akolakisa mpe bokonzi bona na nyonso oyo ezali kotelemela biso mpe kosala biso mabe yango na Luc 19 ce qu'il a lui-même son propre pouvoir il le partage avec nous bokonzi ya Yesu Kristu s'exercer pour nous mais contre nos ennemis contre ce qui est contraire à sa volonté à nous amen. Ketela maboko makasi yango wana na Marc 16:17-18 alobi na kombo na ngai bakobenga na milimo mabe ata bakonzi ya mokilo bakobenga na milimo mabe te mais yo oza mokonzi te oza roi te bakobenga na milimo mabe tia un pouvoir supérieur koleka bakonzi ya mokilo alobi na kombo na ngai bakoloba na nkota lisusu j'aime toujours Saint Paul tanga lobaka je glorifie Dieu parce que je prie à langue plus que vous tous quand je parlerai les langues des anges et des hommes mais bakonzi mususu ya mokili oyo soki bazakati na Kristu te bakoloba na nkota lisusu te tokomona mpe alobi bako ata nyoka esui bango ekosala bango eloko mais basusu soki esui bango bakosala nini balobi ata batie bango ngenge eloko ya mabe komela yango na makasi te na nko te mpo okota te nzambe te mais soki omeli oyebi te soki nzambe alingi te okokufa te soki apermetre yango seke ye moko ayebi mpo na ye yango ezala makambo matali liwa
nalinga kokota na polémique te parce que nayebi ke Yesu Kristo nde mokonzi ebele tozali awa tosi tolia ndenge na ndenge mais toza vivant parce que alingaki te parce que apesi biso mokonzi alobi ate eloko mabe ozwi yango kosala yo eloko te mais bato ya mokili oyo bazotala yo omeli mpe kisi te oza mpe na nti yango te mais vrai nti yango eza nde nani mpe alobi lisusu te bakosambela mpo ya bakoni mpe bakoni bakosala nini c'est un grand pouvoir bato bautaki kotémoigne awo na losambo nzambe asalaka nini ata minganga babi me nzambe na bino wana bino bakatolike bana mama mosala bino ka yango mpo bazwi eyano ke bazovivre de la science na bango nzambe asalaka koleka et ce pouvoir là Jésus nous l'a donné mais je dois voir bato baza na esengo awo parce que vous êtes spécial vous avez n'importe qui te vous avez un pouvoir que le monde n'a pas Jésus Christ est celui katikati na bino celui qui est à nous plus fort que celui qui est dans ce monde Yesu aza na bomoi mpe apesi biso son pouvoir eza na biso yango yo mutu omesana komeka bana nzambe kebaka okoloka bango kosalela bango kisi koluka koboma bango kotongoko bango kotambolaka mpona kofunda bango koluka kokase bango kebaka kande ya nzambe eza likolo na yo ne touche pas à mes soins, ne fais pas du mal à mes prophètes. Un enfant de Dieu, dès le monde de ma frère, de sœurs, qui perd ton temps pour servir le Seigneur, pour prier le Seigneur. Et ça, c'est la discussion inutile. Mais quelqu'un qui a offert totalement son cœur à Dieu, sa vie à Dieu, qui prie. Tango azwaka peut-être mingi bakota na profondeur munene te po ba grandeur nini nzamba sala pona biso soki na bandi kolela pona yo nzambe tela mutu asali ngai boy atanga asala ki mabe mais si j'ai dit au Seigneur soki asala mabe te soki asala lisumu te apininga asala ngabo to botala okomoko mono ekoya nzambe asala bebele c'est parce que atei biso ke to beni bato asala biso mabe po ayebi puissance ni atie kati na biso ekoki kopebisa mpe makambo ime kolukaka teke bana nzambe bayimayima mpo na yo balobaloba mpo na yo surtout na bosembo mpe na bosolo parce qu'ils ont un pouvoir royauté ya nzambe ezali kati na bango bokonzi bwa nzambe bozali kati na bango nous sommes héritiers du royaume peuple des rois tozali mpe banani baroi Vous avez moi petit roi parce que Jésus a fait moi poursuis à qui royauté naïe. Nous sommes appelés à régner avec l'Église. Donc, Tobangate, Yaminei, attitude invitée par les chrétiens du royaume. Bandeko, Biso Tozali, les fils du royaume, les chrétiens du royaume. Même Balamingi, Bizaleli Biabiso, et c'est le contraire. Na oyo ezali volonté ya nzambe volonté ya royauté ya Christ ya liboso ezali les habitudes et coutumes oyo ezali kosala obstacle na règne ya nzambe tomesana kaka bongo ata baninga bayibaka nga mpe nayiba mpo tomesana kaka bongo non bato nyonso baokende kokota na kisi oyo olobi ngai mpe Pongo benezala bien. Non. Batu nyonso bafingaka. Yo polobi na finga. Batu nyonso basalaka boye yo bozo binga sala non. Bizaleli mabe o ezali contraire à royaume ngana kosala nini na kosala ya mote. Ba coutume ezala bokoko. Ezala bizale yo ezala société na biso o ezali contraire na volonté ya nzambe ngai na koki kokota na mote. Il faut éviter ça parce que ceux qui osent la mort, osent détruire, osent qui ne contraire, n'a pas ezali royauté à Christ. Adaptation aux royautés précaires et pouvoir changer de ce monde. Bakoki ko miroiter ba pouvoir mususu. Na mokili oyo. Na mokili oyo.
Ce que l'Igo a bien. Et pas la bise les autres foot. Signé Canabi qui rouge, on va partager plusieurs fois. On continue au quitisme, on continue à magie, on continue à kissi. Ose à pouvoir, ose à poste, ose à titre. Non. On y a un peu de parce que tu as un véritable pouvoir. On a un pouvoir mouké éphémère. Et où met la terre? Ils appellent mouké. Pour preuve, Bandoki, Baba Gabiso Poani, Baba magicien, Baba Gabiso Poani. Ce qu'on a au Sambila, Solo Yozawa, Sambilo, Mutumabe Azar, Arakeza Mutumabete, Mokis wa Solo Azawa. Moi, je dis que Simba, exact. Oui, Bango Zanini, mouké. Donc, au coquille, au côté de Bicota, au coquille, s'est laissé impressionner parce qu'ils allaient contre la royauté à Christ. Ils allaient pénasser parmi Bambouna, on va dire que Jésus a tiré, a tiré Bonga Makorona, et tiré comme ça Bango et Bonga Makorona. Alors, ils allaient faire la mauvaise habitude. Bon, le cola, tribalisme. Bandeko baboli na yambi lelo pe tosakola ki tolobake na yambi Ecclesia Santu catholique, l'église universelle. Même la version il y a Credo à lycée Constantinople, tolobaka je crois à l'église une sainte après catholique et apostolique. Notre église est catholique, c'est-à-dire universelle, et c'est-à-dire ecclésia, il y a Bicolo, on ne peut pas comprendre. Un sentiment. Et bon, tant qu'il y a mes frères et sœurs. Et tous les copies à mon moki. Il faut qu'à ne konanga. Soit il faut le renouvellement. Alors, il faut la pour nakaka yé. Parfois, il y en a qui se retirent quelque part. Ça, c'est très grave. Beaucoup mis ennemi ensemble pour reverser le plan de Dieu. Pour que Dieu ne choisisse pas ce qu'il veut, mais bien nous pour nous tribunal. Or, nous sommes dans une église universelle. Et ça tue. Et ça, ils ont béni sa église à Nzambe. Ils ont béni sa peur mon kilibisika toza. Ngai nazali moyom. C'est quoi comme il tourne à biso. C'est maintenant ou jamais. Faut en profiter. Sinon, il faut que tu toza galibere. Biso toza bangala. Pene nanga il faut que bangala bazala tout autour. Bamboni bazala pene nanga. Batu mususu te. Ote biso toza balumba. Il faut que mutu na biso azala wana. Soki to bazaza te. Et ils allaient sonner. Vous voyez des frères et sœurs qui prient Dieu, qui ont goûté les dons célestes, qui prient Dieu jour et nuit, qui sont très engagés, mais réduits le tribalisme. Peut-être que nous avons vu Jésus-Christ. Après, ton yémi, ton lobby, ce n'est pas possible. Comment le diable peut jouer avec nous jusqu'à ce niveau-là? Batu bazo kenega kolukaka ba soutien, kolukaka ba tribu, batu bazo salaka makambo. Et il y en a qui disent, va présenter un discernement dans le bureau. Oh, biso ba to sangwe, to za représenter. Oh, yo assemblée dans l'église, ecclésia nini. Et parmi les nini. Et il y en a qui se laissent influencer. Et ça n'a pas de comme sous tout le monde même na Facebook, na WhatsApp. Groupe Facebook, il y a bateau, bar sorti ça ya. Bando ba renouveau charismatique ya Kasai. Et ben nini. Oh, ils allaient ecclésia bikolo. Biso. Isengeli tokuta nesika esika yoke kuno bandi kosambela renouveau ezali okosambe. Ba groupe wote pa kuna kwa bosala gani. Il y a des frères wote tozaki na Kisangani, tozaki na Isiro, na lobi ngoko ngapi na saki expérience infusion na Isiro. Alors, tokomia wa tokuta na quelque part tosambela. Kwa bosala ni. Bokuta na bosala. Suka eko diviser ba groupe. Beaucoup de cabine moko quelque part. Après quand vous avez un groupe, vous avez une différence. Autre soit qui message. Conflit et continue, n'abino babimaka, bapto babimaka quelque part au Québec. Bilanda landa, bamsuba landa, bamettre na bango. Au lieu, ba okende ba retraite.
je ne comprends pas. Parce que dans l'église catholique, dans un groupe, c'est le discernement qui dirige. Mais le discernement est évité, le responsable du ministère est évité, mais au moment où retraite, ça veut dire que ce n'est pas l'église catholique. Au moment où basusu balobi bakolukaka basécurité moko ya mokili moye ekoatire bango me bakobosanaka nzambe eza malamu te bamosusu mpe bakoboya kolimbisa, ils ont fermé la porte de réconciliation. ezali bizaleli ya bongi na bafils du royaume te. Il faut pardonner. Nzambe mo bakokundela biso. Il faut pas continuer à garder un contre baninga. Pas matin Nzambe permet à Dieu abundela yo. Tango yo ozo permettre ozo ko kanga makambo. Otikile place te akoka abundela yo. Donc makambo azali ebele na ngonga ndengonga. Alors pour to silisa. Tolo la boyke na feti ya lelo. Église epesi biso. Toyeba ko tala Yesu Kristo. Toyeba ko contempler na kurusi. Yesu Kristo na nkembo na ye na bokonzi bwa ye bonso. Tango biso tolobi te azali mokonzi bandeko na ngai toafirme ya solo te Yesu wana na bomoto bwa ye azwi nkembo penza na bonzambe mpe bwa ye azali mokonzi kaka wanse eye te kasi mokonzi wa banso wa manso wa biso wa biye bikomonono na biye bikomonono te nyonso wana mokonzi wango nani Yesu. Tosengeli koproclamer te Yesu azali maître ya histoire. Lelo soki tolobi ke toza na année 2000 c'est par rapport à Jésus. Et chacun de nous a une histoire avec Jésus. Jésus a une histoire avec le peuple, avec le monde, avec l'univers. Yango wana miso na biso esengeli etongwama likolo. Miso ya molimo mwa biso efungwama. Matoi ma molimo na biso efungwama. Pe toyeba ntina maloba ya Yesu oyo alobi ma royauté n'est pas de ce monde. Bokonzi na ngai ezali ya nse eye te. Po soki tocomprendre sensi na yango te tokoyeba ntina na yango na souffrir te. Promesse ekokisama te. Nazwa te. Voyage eya nanu te. Libala eya nanu te. Nyonso nazali kosala eya nanu te. Guérison eya nanu te. Mais je fais confiance à Jésus. Tombola miso no ya molimo matoi na yo ya molimo pa nani ya Jésus Christ. Au matin Jésus n'est pas venu pour impressionner les gens. Parce que danger ezawana soki okomprendre ça c'est royauté la ete okokende pembeni po okobebisa boyambi na yo okobetama bato. Pape François a rappelé biso alobi Yesu alobi que sa royauté, la royauté de Jésus est paradoxale. Ezali ndenge trône na ye kiti ya bokonzi na ye ezali de kuruzi ya ye kuruzi eza sika ya esengo ayokaki nini nesika kiti ya bokonzi na ye ezali trône na ye ezali pe alobi ekoti ya lokumu bakonzi bazalaka na bikoti oyo balataka même baepiscope na biso ce sont des princes de l'église balataka na calotte na mitre mais balobi oyo aye ezalaki nini ekata ya nsube nde amemaki yango. Bakonzi ya mokili balataka kitoko penza bilamba osoki omoni okompare te. Mais Jésus était dépourvu même des arbres. Atikalaki na mokoto moko mpe basali nini babotoli ye yango. Bakonzi ya mokili balataka lopete bazalaka na bage oyo olakisi ke oyo azali mokonzi. Mais ye bagi na ezalaki nini sete nde babakaki ye. Voilà le paradoxe ya bokonzi wana. Pe alobi bakonzi ya mokili bazalaka na nkita mingi bazalaka na mbongo
tomonaka banouveau riche soki aye na quartier basali nini babandi kobwaka bongo mpo bayebaka bango bazali na yango. Mais Yesu Christ bateki ye kutu na mbongo azalaki ne na mbongo te kutu afuti mpe pako yango mpe azalaki ne na mbongo te bisi pierre akende koloko bisi soki akozwa lomeya mibale bongo moko mpo na ye moko mpe mpo na pierre. Donc Yesu Kristu amikitisaki mpo te akoka kozwa mokonzi wana. Mokonzi ya Nzambe eza mokonzi ya bao bamikitisaka bao baza humble devant Dieu. Comme Jésus balobi, il s'est humilié, il a tout accepté. Yango wana Nzambe atomboli ye Philippiens 8 à 11 apesi ye kombo eleki bakombo nyonso ata mpe na kombo ya Yesu Kristu mabolongo nyonso ezali kofukama mpe minoko nyonso ezali kotatola te azali nani. Yango wana François lisusu alobi c'est bien pour fêter Christ est roi. Yesu azali mokonzi wa biso mais tosuka mpona kofete kaka te nyonso wana ekozala ntina te soki tokoyamba ye te. Moko na biso ayamba Yesu na bongo ibwa ye lokola mokonzi mpe mobikisi yamba ye. Voilà, bientôt là nous allons entrer dans le sango tango bakoyebisa biso na intercession. Il faut que chacun invite Jésus, accepte Jésus, ayamba ye na motema na ye lokola mokonzi mpe mobikisi wa ye andima asakola te ye azali mokonzi wa bomoi wa ye. Ndiango lobi ekozala pamba soki tondimi kaka azali mokonzi wa molongo kasi ye akambi mpenza bomoi wa ye te bomoi wa biso te soki akomi mokonzi ya vie na yo te. Il est demandé à chacun de nous de donner sa vie à Jésus parce qu'il est le roi. Donc il est là, il est pas mon colo. Oh, tu peux renouveler l'engagement. Nous allons le recevoir comme Seigneur et Sauveur, mais nous allons aussi lui donner notre vie parce qu'il est le Mokilio Azalite. Amen.